Yeah, bonjour la famille, c'est toujours nous qui avons les défenseurs les plus fiables et les plus valables. Il y a Nicky Menga, Barcelone. Yo maman, Moutouza Kolo, Baba Futa Kanga. Baba Futa Kanga. Je vais répondre à Lelo. Et la Chantal Bomolo, je vais répondre à Lelo. Ah, on a ça, on a osé là. Nani, Nazal, on a osé là, moi, quelque chose à voir. Libanda, mais fala qui n'a répondu à maman ou ban toro et c'est de Panama. Maman, au boy, du lobel à la bine, comment les qui s'appelle et comment les qui ça. Je ne comprends pas comment une dame, vous les dames, vraiment, vous ne comprenez même pas la situation, vous ne savez même pas lire les signes des temps. Ma fils, futilité n'a bino. Beaucoup de sang à la quantité, hein? Un papa responsable. N'a dit qu'un, nous t'y a solo. Maman, elle s'est dit, essaie de Panama. Niki a sali combo. Niki menga déjà a sali combo. Sans makelele. Asali combo. Mama oyo pe nani sazon sa mwa kitisima. Nani oyo mama Congo. Yo okomi okoma na ondire soki donc yo okoma chef ya ba congolaise nyos. Okomi ko benga ka batu. Pona ko lukisa ba information ni kimenga. Moi si oyo boza ko mona ni kimenga aleka deja ba niveau. Ba place au bino bozolinga bokoma aleka déjà. Ba tant boza ko kanisa bosa la nini pona ko kanga pona ko déstabiliser nikimenga yaza azokanisa makambo mususu. Yaza muto akozo avio lelo azui first class a fly pe akena ba kuna ba Congo. Oyo bino bokendeke pena ya malongate il faut bokende na ba économie kuna. Na mipiko bosangani mais nikimenga azana temps azana précision na makambu et azako voyager azako voyager azako voyager bien wana likambo ali boso. Deuxième point e boza ko finganga ki bafuta kanga na munalandi pe mission mama oyo nani Marie Laure ke bafuta kanga pona ko finga kanani soki nana ketchup tongo midi pokwa et puis azolo bake mwana wana aza mwana ya Nikite o Niki alobi abotate bino ba audio bozo boyoka kangoka na sentiment bo comprendre kama kambute awa Niki menga lobaki fali aza considérer lokola aza mort aza bana nae baza ba ofele bozwa ki likambango likolo likolo sa koyoka définition pe pourquoi Niki alobela ki yango. Ngai na bimisa ki masuma kambo na lobaki Niki alobi yango parce que papa oyo amona na kati papa oyo azala kati papa oyo ayebi kotia kimia na famille ete papa oyo ayebi kozwa responsabilité na yete ayebi ko ayebi ko valoriser ki mobali na yete deva bana azalo kola un mort pour azala kati. Moi na yemo kwa loba na télévision ki basala ka plus de 3 ans des fois ba sololité ba bulukana sika papa ya bosona lobike aza considéré comme mort à cause de la kabana nene ki ba orphelin maman azala ki na raison mais comme vous ne comprenez pas bolinga kana bino ba actualité bolinga kana bino ba vie ko loba loba bino moko kutu boyebi ke mama oyo nikimenga azala ki na raison. Mais tant comme bino bolinga kana bino ba polémique ya pamba pamba yango bolinga ki bosale lango polémique bolinga bosale lango polémique polémique ya pamba pamba oyo eza nango pe na avenir été c'est que lelo era za koloba ki abot atika la jamais ko za nazim boyo bo comprendre pe likambwana na sens ya philosophique bo comprendre likambwana pe na sens péjoratif. Si que na komi ko ba parole ya boye ese de pana ma ko comprendre te so na lobi makambo philosophique parabolique a ko comprendre te azo bazo ko bunga no ke ne kutu musika te
Mutulokola mama pasa na miniti o azako lukis azako fungula dictionnaire aye kolanano parabolique. Ba mama ya bosika nde bazako ya kosala analyse na communauté mobimba, communauté ba intellectuel, communauté ba tubatanga. Ozomona mama mama mukolo abota azako lakisa mwana na na télévision. Grâce mbizi on appelle ça peu respect parce que azama aza femme congolaise. Comme ye elongi na ye ezako attirer batute, il faut abanda kolongola ala asala émission na na soutien po batu batala kata mabele ya attirer batu balanda émission ozomona basse c'est ce que ezako kende batu ya boepe bakoya babandi kofinga bakeina bafingi ba nikimenga eri na koloba baobi bafuta kanga pona loba bafuta kanga ite. Nazana numéro ya Niki na zwango ne ba serio ba faso bino pe bozuela yango na ba internet mais natika la jamais ko benga ye natika la jamais ko tinde le message parce que na ebi kaza mutu na ngaya kati toki ko benga na tanyos soki na lobeli Niki menga likambo mabeza wapi na zwa charge wana na ndima. Eza la bien, eza la mabe, ya nikimenga, na kolobela ye, pe na kodefendre ye. Me bino si kabozuwa pe parti na bino, ya kolobela nana ketchup. Eza la bien, eza la mabe bozo lobela ye. Pourquoi so ki nga na pompe bino, boko mi koloba bafuta ka nga? Seke, so totali bien, nana ketchup a futa ka bino. Nana ketchup a za futa bino, paske boza ko asime ke, bafuta kanga seke bafuta ka pebino me telemaki nga na za grand mayas mukono somba ba pare na nga pona sala ka ba emission na senga aide ya nikimenga ke na senga aide ya fali pou pate ya ferite ezangai nzoto na nzoto e fait e faux personne ngai bino pe j'espère que ezana efo persona bino a part Chantal Bomolo mama ya zoba oyo mulaso ya kala oyo pena donc alokota makambu na balabala lokota basida ba malade partout mama wana nda koma azaka na tanda akenga na ndenge moko boy malheureusement ngana za mutu deja na yebela vision tala sika na za yes ke ba mama Chantal akoza na place ya boy ta petite avenir nasika natika la jamais nazaka maweli sate na yena internet natali makamne ngeza kutambola natali faso oyo bazako maltraiter bana ya nikimenga baza ko maltraiter nikimenga ye moko na bute nga na kote la ser nga parce que nanu avant a part makambu oyo nikimenga za ser nga bolinga te vérité ango wana ntika entre ndeko na yo na camarade so na voisin okolobela nani oko défendre nani nana ko défendre niki parce que za mutu nga za ser nga dans le bien dans le mal. Pour les pires, pour les meilleurs, na signa. Basara bayaki, po bazalaki na bango ba lekinzela bayaki, bomoni bazalaka isusute. Batwebele bayaka bazongaka, bakiyaka balongaka. Menga na tikala jamais kolonga, je suis un homme constant. Et quand je fais mes choses, je m'assume. Puisque avant na décidé ko sala likambo, na talaka musika. Musika nanga, naza umona banani bani, bakeina epupa, naza umona bakelia. Nazomona ba mwana mobali o héritier a fali pou ya suka oyo. Naza komona bango. Parce que tant que na komona bato ba bato bazanga mayele, ba bolole oyo bazana communauté na biso, ba banda ko finga bango, il faut bana wana bazala na mutu ya ko défendre bango. Sika ese oyo déjà a kufa na eko kufa. Na mona ka mamo azakaneti mo onane, on dirait azalaki morné. Er ba bota ye azalaki na morné. Mais par grâce de Dieu, à cola naie, à koma atambola pe. Mais si ka batu o ba ko ba bazala ka ba morne a mais a koli na mystique ya fourmi a koli, mayele na bango za kamuke. Mama oyo aye komona
façon na ya ko zwe la mbongo po ayena poto mais si vie zo simbate parce que bota la fasta ayaki na minute oyo à part YouTube asalaka wapi à part YouTube vina ye eza via YouTube il faut afinga po alia si ka mama oyo ngane to bosolola nini elle a fait une émission na ye ba mama moko boy sans esprit sans impact baza ko finganga na émission na ye baza ko bosa na kaza mort vivant mama moko boy akola par chance za ki déjà mort vivant mort net mort né mais basali réanimation abimel abima pe mutu mais yene mutu azo sala komba na mutu abota ma pena naturellement kilo ya kusakana te mwana mobali au sakana nanga za ko finganga ye yeah. Ese de pana mabato baza ko finga ngana be mission na yo oso kinani soki mama pasa ye ayebi mama pasa wana ayebi mwasi abolole wana ayebinga ba Chantal Bomolo bosubo yoka Chantal Bomolo za ko repliquer na makamunanga ameka kika ka deux émissions na siri sayi sikayo ese de pana mamutu o nani mwasi moko tala balo bakananu soki oleka na plus de 4 mibale aux amoulas 4 mibale ça parce que poyo poyo ka sou sentiment mutu moko ezate okomi ko comparer batu na batu sikayo ese de panama olibimana combien de mibale na vina yo obimana combien de mibale parce que nga nazo naza ko considérer yo mulaso nazo considérer yo ndumba nazo considérer yo sans éducation naza ko considérer yo neti mal éduqué moko boya mwana mwasi ngai oyo gilmas naza ko considérer yo bongo parce que oza zoba oza bolole façon na yo ya ko vivre oza ko vivre sous à partir ya ko finga ba sous pression bino ba tuboloba bilobela bo bi mu kolonini na ko sala a chaîne na nga po ba monétiser yango ça n'a même pas 5 années oyo na sala 1 an soki 2 ans ba tikala jamais ko monétiser chaîne na nga na sala yango année parce que mbongo na zo suka so mbongo na zo zwa sika na zo sala na zo tina ngona ba orphelina Orfelina, si kabino boye bisanga, na vi na bino, bosala nini na mbongo ya YouTube. Mbongo anande komi kosombela bino bakabelo, mbongo anande za kufuta baloyer na bino, mbongo anande za kolesa bana na mibali na bino na ndako. Soki pe bozana mibali, parce que ce n'est pas normal. Mobali azala wana na ndako, et puis ayo kakake yo za kufinga kabatu, oza kufinga kabatu. Mwasi moko ya malédiqué. Mal éduqué, mal élevé. Moi, si à Bolole, moi, si à Zoba, moi, si à Moulasso, prématuré, Moutabotama, prématuré, Moko Boye, moi, si Moko Boye, à Lele, à Lekana Mibali et Bele. Tala Babino, Maman Chantal, Banano, Soli Maman Chantal, Namoussouso, c'est bon mot. Bino Bozoua, qualité, nous sommes Mibali na vie. Ça contrôle, parce qu'il fallait qu'il beau vivre. Bozoua mwana muke mwana mukolo mutu ya propre mutu ya salité bato bateka na bozoua qualité nyos catégorie nyos bato ba sukola te ozola na mutu a brosser mon côté a rester minuté boza kolala na ye pona bino ko oyoka sentiment ya eloko wana et comme la bino on dirait prière du matin ya chaque jour. Yango tala sike sika ekomisi bino. Mama mobimba, incapable kuta ko lakise longi na ye na televizio. So oza mwana mwasi, lakisa. Loba totala ka yo pe boy, toye baka, totala ka ba defo. Ngana za ko mitia na televizio, boza ko mona. Mkarso moko ya bien, tonto ya bien. Ese de pana mozo lu, aza ko tala penga za ko lula. Malheureusement, je m'abstien na basi ya milaso. Naza enome marié. Un monsieur responsable. Oh, on a un macabre salité, un macabre bouzo batté. Non, qu'on n'a jamais ma place. Oh, yo, batoua ma boma baleka. Non, qu'on tout a jamais pondu na libo ko déjà tout a mana batouba soukola kate. Batouba doke ba resakamino na bangote. Mende batoua yo bino bozoa ka ba chantaye bomolo ba ma mari mama ma passa wana soki. Autrement dit Claudine. Na ba bino ba ese de Panama. Na mouninga na bino te. Et vous avez vu que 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 vous
yoka mamo gobo ya zoba toko zwa yo mukolo ko ya na France yo abi mukona ko ya na France soki na ye na France wana yoko kokanga okokanga obi place na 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 koleka ngana za mute ba Chateau Rouge te ngana za mute ba Chateau Rouge te est-ce que na za kotambola yo kotambola te zoba moko boy ba mama moko boy ba mama ya songi songi ba mama ba sala kate yango communauté na biso za kotambola bien te parce que éduquer une femme c'est éduquer une nation tala niki menga za ko éduquer une nation bana ne baza ko baza ko éduquer bana bino boza ko éduquer bana tala ba mission na bino boyo kanano ba mission bo miyo kanano et puis bo tiana no bana na bino ba yo ke mission na bino ba landa yango bo mi tiana no et puis bo tia ba papa ba mibali na bino ba papa ba ba landa nanu ba makamu na bino tellement que boza ba bolole boza ba mal appris, mal éduqué. Yango boza kumona, boza kutia bitia tia, boza kuloba bilobela, sans qu'on pense même na ba progéniture na bino. Et c'est de Panama, keba na ba keina. Ozoya na poule ya mabe, yo kanisi falia ko linga yo po na kofinga poko na kofinga la ibana. Yo kanisi falia ko linga yo. Biso, nga personnellement, atake ndeko pire masa ya Niki Menga Barcelone, la femme selon le cœur de Fali Ipupa. Boko tika la jamais ko yoka nga na finga bana ya Niki ya nana kechape. Jamais, ça ne se fera jamais. Vous ne me verrez jamais ko finga bana ya bana n'importe quel mwana jamais parce que non je suis parent soki toza ko s'attaquer na Fali na ko attaquer Fali tinati mais côté musique était parce que Fali c'était bon musicien c'était beau chanteur à part tokos na et tokos ndende ngana se pela ki nangote nga personnellement ezana bato ba se pela ki nango mais ngana se pela ki nangote yango na budaki tokos na ye na se pela ki nangote mais côté bana côté barumba, côté rumba nanu na ko se na zo se prena la rumba ya Fali tout. Mais côté bana comportement na ndeto soa na ka tusala ka neti ba batiraema. Fali to solola na solola na o monutu na ya libumunene wana. Et di bajata na solola na ndeko na ba batu na yebele na solola na bango batu na nga problème za nini na explika bango bobe ok wana za makamu na bino mais en tout cas po yo se pela na mi tout solo là na zo te bango pourquoi nga na Fali simba kate mais côté musique ba tala ka ba émission nga na za ko féliciter Fali côté musique parce que c'est bon mais côté na za ko sala ba gazma ya ba tosi ka ba tu ba lokola ba chanteur bo mol ba za ko loba bilobela yango na za ko yela bango Fali a comprendre alobi wana za ba délire na bino bo continuer na ngo pona nga za délire te mais pona nga za défense légitime na ko défendre ba na